Merci, Saint-Esprit de Dieu. Merci pour ton amour, merci pour ta fidélité. Merci pour ta sainteté, merci pour ta gloire. Merci pour la manifestation du Saint-Esprit, le Dieu de la Bible. Merci pour ce moment, le Dieu de l'Alliance, où a accordé les vôtres. Tout pour cela, la présence, d'ailleurs, pour te célébrer, pour nous amener, d'ailleurs. Yesu asala kabatongolu, Yesu akamwisaka, Yesu abongo lakabadonia bavia bato, tozo peso merci. Shalom, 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 peuple de Dieu. Que le Dieu de la Bible vous bénisse. Le Dieu qui fait du bien à son peuple, à Zalanzam Benabiso. Lelo, na lingina, mekola. Talisa libota ya nzambe le parcours avec le Seigneur. Pourquoi na lobi na yo na partagé na yo sur le parcours avec le Seigneur? Parce que naza victime ya ba moment sombre, naza victime ya ba réalité sombre de ma vie. Ya école de formation na lekisi na nzambe longo. Na kati ya parcours avec le Seigneur, ça peut arriver. Okutali na ba moment moko sombre, na ba réalité spirituelle ou eza ba retombe ya ba famille bisika to uti. Eza na batu ebele na monde, bazo lekisa ba moment sombre, to pe bazo vivre ba moment ya pasikoleka. Non pas po bango ba sumuki. Mais c'est parce que libota o ya bota meli, libota ya kisi. Liboto abota meli barrière père naé basala ba alliance na monde à ténèbres parcours oh nzamba permettre que le kisaye ezo apparaître sombre. Pourquoi? C'est parce que po bato basala ba ené na biso basala mabé biso tozo subir ba conséquences. J'aime cette verset qui dit dans la Bible na juge bazolo bela juge 4 sous les palmiers de Déborah. Moi la moisson bazolo bela Déborah asala qui prophétesse na époque wana. Mais libota ya Israël babande ki komata na montagne ko ya pene ya Déborah pour à rendre bango justice. C'était une prophétesse. Quand on parle de sous les palmiers na kati ya nzete ya mbila e bimisaka kombo na kati ya nzete ya mbila e bimisaka mafuta na kati ya nzete ya mbila e bimisaka ba kongo. Na kati ya nzete mbila ezala ba verti ebele o ebatami na kati. Ezala lenge moko via moto o ezali na bomoi sur cette terre de la résurrection. Okoki kolekisala ba moment sombre ya vie na yo, ba kosela yo makambo. Makambo ba kosela yo, batu nyonso ba rejeta yo. Otikali yo moko mi monike la komi na suka la jeune personne. Makasa osambele sila yo. On dit makala ote que justice nzambe existaka. Mene lingina yebisa motolo lenge wana. Zonge la Yesu. A défendre la cause même ya ba coupable. C'est possible que Yesu ale kalanzela na yo pe a rendre yo justice. Ezala batu ebele na ba vie na bango. Basala libota na bango ba lekaka na ba opération. Mais opération musu eleka na nzela na yo bakata ona biloko bakoka okata na libumu na hotelero ekome la o problème. Ela batu mususu bafanda na landa ku badepa na kala tata na bango na mama na bango. Suki ba lié fo mama na bango apesa. Suki ba lati fo mama na bango apesa. Bazala mutu te bazala député te na famille, bazala mutu aza élevé en dignité te, bazanga kombo libota na bango esala kombo te. Mais c'est possible dans le parcours avec le Seigneur. Il y a mutu à s'attacher na nzambe. Nzamba bongo la identité na ye pas comme elembo ya famille na ye. Na ye bien ça la mokolo moko. J'ai un enfant à ça la goma. Abanda ko lekisa ba moment sombre. Abanda ko fanda la kati tonga nzambe. Soka ye mama pesanga transport. Soka ye mama futela nga boye. Soka ye atekanga na groupe ya église. Et ça la mokolo moko la ye bisaye. Na lobi na ye mon fils. Yo kozala témoignage à ministère ya les rochers. Nzamba kosala na yo elembo. Okobima libanda mboka ba comité yo kozala une source ya partenariat la kata musale la nzambe. Elle qui après bâton a continué qui ko persévérer avec le Seigneur.
Libota bota mais la tata na ye problème. Famille bimela maratre na ye problème. Mais aleki si parcours sombre, finalité lango ba ye comité ye, a komi célèbre na mboka ya Goma. A comprendre loko moko fona zonga la source. Bisika nzamba lobela kinga, bisika nzambe azongisa kisusu joie na kata couple. Moi si na ye mobali ne basali séparation ya 10 ans. Au confin de la carte à Libala, mon bal à Kenda, Bakanga, Libanda, na Bassia, Yalibanda, Bachela et Zakalara Zalawana. Mon bal à Conti, Copelanda, quoi, Sundoli en Abana, au comi désespéré, tout Nizambe Motuna. Est-ce que Ngaï, Namotua Iba, Nanyazo Iba Muninga, pourquoi la zone qui s'abat moment sombre? C'est possible. Yakofan n'a rappelé la carte à Ndako Libala, mon bal à Zo trompé, mais yo banga Kanzambe. Obuka kama bolongo po zwa musala. Obuka kama bolongo po si mambongo. Me sali ke, bo sali la mwasa libanda koleka yo mwasa ozana kata ndako. C'est possible. Ke nzambe, ale kananzela douleur wana po changer identité na yo. Na yin naka mingi mingi koyebi sa peple nzambe. Eza la ba mwoma mwususu, nzamba permetaka biso to leka yango po atali sabo nzambe na ye. Na kotali sa. Eza la moto mwususu, kom Gédéon. Bitumbe tele mina mboka na ye. L'ange de l'Éternel a apparu devant Gédéon. Mais si que nous sur la Bible, ange est tellement. Et ça y a ou enzambe yemo kwa zoloba. L'ange de l'Éternel t'a apparaître liboso à Gédéon. Aye bisi na Gédéon. Va à héros, va avec la force que tu as. Comme moni l'enzamba pesa yo. Comme moni l'enzamba bengela kayo. Problème ou elle lisa kayo. Ou elle kala mayela bon montona yo. Elle a moutou sousou papa na ya kanga ye makas. Ma pesa ye chance à liberté te. A komi 40 ans l'anda kwa ba parents. A komi na 35 ans ou dépend dans la sima. Ba toi telem sa moutou te. A perdre même espoir. Est-ce que nga penda lobi na ko balaka. Dépasser à jamais nos pauses. Est-ce que Libale, c'est possible les capes nzela nanga? Mutu musuta nga fandi. Azola la kati église a tuni nzambe. Bato bazala kati banda ku basala nini? Po ba mata la vie. Et pourquoi nga na ole kisa ba moment sombre boye? Est-ce que lobi pe na ko longa po na simba bilaka na yo? Tango sili makasi. Na ningina yebisa yo. Yo mutu ofana landa ko bato bazoni okola yo. Ozola na salo ba le kakayo bazo sote yo po mutu abima. Zambe oya Israël abosa na kabola mute na ebisa kabana na kati etonga nzambe soki mutu alekisi 10 ans na mpiaka na mutu adekisi 10 ans libanda bonzambe ba deux personnes différentes po mutu alekisi 10 ans na ye na nzambe 11e année peut changer tout dans sa vie. Mais moutoua le kisi libanda bonzambe en assurance et l'autre côté. Mais moutoua oume la sama kolanzambe en assurance que promesse en zambe. Malobanzambe zo arrozenga. Nazo bunda bitumba physiquement pe spirituellement. Finalité lango eza victoire pe na kolonga. Ko perd d'espoir te. Yom tu makase sili yoko ma koloba loba même nanzela. Eko melanga. Otambo lanzela zo loba nzambe pourquoi non vivre. Bat ba omona mwa mwa so depasa zo mi lobe lanzela nzela ye moko pour. Pourquoi? Azomi yebate, pourquoi makambo enzo salamela yo bi humiliation. Elle a batou souba leka humiliation ba olola ye. Musuba betele ba kifinuku. Misusu ba ololi ye ba lobitala ye wana baboye. Tala ye wana asambe la kandeni humiliation comme na ngam na ye. Ndenge nini ya asambe la kabotole mobali. C'est possible, ça peut arriver, c'est pas un problème. Mais finalité, moto azana liloba ya suka ya ba vie na biso ezanzambe alliance. Zamba alliance a oti kayote. Zamba alliance a osundolo na katika tanzela te. Bako ipo obwa kelo malade ya mutu. Intelligence na yo. Okomi na reflexion mukie. Ça peut arriver. Na vie a parcours avec le Seigneur. Babo kelo affection moko mi yebite. Sata la kompole ke yo bachela o limite oko oba la te. Mobali. Atali gauche a droite. Amoni sika ozulo te. Acheli yo affection. Mutu msu abali libota la bango babala kate. Sata la kompone ke na eshuwe na domena libala. Aya koti si mobali non la kate impulsion sexuelle. Ele mbisa yote. C'est possible nzamba bongo la identité. Bako bebi selo bana na ndoki. Bako tisi bana na kate sorcellerie pou baluka ba destabilize ndaku na yo. Mais Yesu Masia azana kapasite ya okango la bana wana kole mba bango te. Kotika bango babi malabala bala te ba ozala iti li lobi na société.
bana nyonso zo moya bazo yengana ba balabala bazala kata ba réalité spirituelle ezala mutu mususu payete maratre ya mama na ye mbana mama na ye kinanda kwa bimisa bango bando ki ba se retrouver la balabala ezala mutu mususu ba kosela ye likambu na famille balobi na ye kazana ndoki ba sundoli ye ba rejeté aza sun espoir te mais c'est possible nzambe ya lola oya bongo la kaba identité ba vie ya bato ale kalanzela ya mutu azo kutala ba situation ya fausse identité mususu ba bengane na ndaku po akosela ye makambu musuba lobela ye mabe bakotisi papa na bango diaboke mwana no wana azandumba tala sala ki bwalongola bazemi mutu musuba ye kotuna na veni baba la mwana mwasoyo beto quartier banzolo bazala kandumba bakata ye ba trompe on se retrouve na quatre étapes wana moni di ba les okende on se retrouve mobali na poto abengi famille na yo ba pesi ba mauvais témoignage on se retrouve que libala wane zala ki ya yo mais moto mususu se retrouve na kati on komi désespéré oza sous espoir te c'est possible dans le parcours avec le Seigneur que Yesu le kalanzela no a changé identité lo sambo langa eza moko na soirée ya lelo Yesu le kalanzela na yo a beta caché Yesu le kalanzela na yo a longo la soni. Et ça, temps moko na kata préparation et libala langa avana bala. Mobali langa yo se retrouvé na kata malade. Na malade o abande kobela e komo bangisanga. Na bomoto nanga na bi oh libalo na ke kokota oyo mobali abandi da kobela vambwe. Finalité lango ezani. Na comprendre ke bitumba o ezolinga la za la stable te na domaine na mariage. Yango etele mis obstacle liboso nanga. Na zita ya kobonde la na nzambe longo. Mobali nanga ebisinga abi Debora libala o monde ténèbre linge linga tete obala na pe to accompli volonté ya nzambe détermination na ye et pe singa motivation avec le Seigneur parcours ngo ya paraître qui sombre na domaine na maladie mais finalité lango Yesu apesa ki biso victoire okole ki saba moment moko et komaka osala no mabete mo se retrouver na taille libala boke ses versamen mo se retrouver na sida Mtu alibi anga la suki. Menza mbaza la kapasite pe ya obi ki saba maladi. Moi j'avais un enfant. Oye abonde la kalakata le rocher. Ta zwa ta ya kobonde la po na ye. Na kye na ye na hôpital na tali saba resitant na ye na koutye na maladi. Seigneur a ebi singa. Bo zwa ta ya obonde la po na ye. Maladi wana ya sida e kolongwa. To zwi ta ya prière. Nyo so wana ya ki diable ya bane ko lukane ni ya ko destabilize ye. Après ba ya lo sambo na tini mwana wana kene kota la ba erzame sali sa ba erzame ya nyoso meme ya sida ayabo na ba resita ba kouti na mwana na maladi te et j'ai compris que le Seigneur a passé par là pour la quoi accorder guérison peut-être on se retrouve na kata rhumatisme on se retrouve na kata lien ya libote ya maladi ya sikre on se retrouve na kata réclamation ya crise cardiaque maladi oyo batu babela ka ozano na mbongo te mobela maladi ya batambongo. Tu n'as personne à te soutenir. Mais c'est possible. Yes, soit le cas dans le parcours avec le Seigneur pour à changer identité à Vinayo. Yango moni nazo profiter ko yebi salibota nzambe na kata activité le 31 mars. Et c'est la façon nazo moni la nzambe na ba dimension nazo pousser la langola nzambe. Nazo comprendre que ezala la ba âme au faut ba sala stove, ba stérile faut ba bota. Bah il y a un problème à ma balle babala. Bah il y a un problème il y a ma promotion. Il y a pas la renommée dans ces pays. Zamba pisté a pistonné bango ba mata. C'est possible et salama. Avec le parcours avec le Seigneur, yango nazo invité yo le 31 mars. That's all nazo la nazo la muka nazo bonde la sur yango. Nazo comprendre que nzamba o sala bilembo. Peto ko mona clair na nzambe. Yaka mulinga mikanti na kolo. Yaka to sambela na yo le 31 mars. Mbinza o zone pompage ko ningana. Briki ningalye me ko ningana. Tango toko pousa na presence nzambe. Poto celebre nzambe. Tango zo pousa na. Yaka na determination na yo. Okuta na na yesu na nzela maloba. Ako change histoire a vi na yo. Po ko mwona clair. Yango na zoe bisalibota nzambe, kolemba te, mama Christelle, kolemba te, tango comprendre que na zoe échoué, na zoe mona clarté, continue à espérer avec le Seigneur.
Zambo asala kabola mo salo bolamu. Ezala batu musuta nga opusa na presence nzambe. Autuna eske nzambo osala. Mtu musuta nga osambele na presence nzambo autuna. Eske nga penza lobi na otombo ama. Ya yi grande sœur ki en Belgique. Na ebise ki en ebise mama koko. Nzamba ebise kinga. Ke aosala na yo pilier. Okoza la elembo ya source ya lipambo lipo na batu ebele. Lelo azo poussala avec le Seigneur na détermination na confiance avec le Saint-Esprit ko lazo fulu kisabiso Papa lobaka loko moko na kati etonga le prophète Didier Mayasi tango azo te alobaka boye alobi na vie tango ozo espérer na Nzambe amemo na dimanso e kime la likolo atana no omoni yango te ko pesa position na yo na batute ba comprendre ko za la position de faiblesse. Naola la nzala, na foi ke na okoma, pe na confiance na Nzambe. Nazo pesa impression comme si tout va bien, mais na kata mote malanga la zole la. Mais kolela la nga la posa la bete la ngo batu di solo te, kolela la nga ya dialogue entre nga la Nzambe, po lobby, ba résultat favorable ko salema. Seigneur Jésus-Christ a osala bisongolo, venez nombreux. Expérimenter la puissance du Saint-Esprit. Jésus-Christ en action. Yende coach nabiso. Nasale la ka chef ou asala ka. Asala capacité a nyon so asala limite te. C'est lui mon boss. Asala limite te. Asala ka makambou. Au-delà ya ba capacité pe la ba pensée nabiso. Ou eto expérimenter Yesu. Papa Igue na Orlande, tant aux autres qui sont dans un moment sombre et à vie, aux assouts espoir, te. Maïe la bon mot, si yo. Igue yoka le libérateur. Seigneur Jésus Christ, a comme maïo na stati ou a bongi sa pour la vie, yo. Ko désespéré te li bot en Zambé. Boyato koumi san Zambé, boyato yebisa Yesu maloba. Yesu a changé ba identité ba vie a ba toi changé ba identité na biso. Bo ya toneto la Yesu ya lola. Nazo bengi sali bota Nzambe bo ya papa chako. Bo ya to expérimenter ke mbo Nzambe, Yesu a sala ka batu bolamu. Le parcours avec le Seigneur na kata détermination a bongo la ka ba identité. Yesu a sala capacité. Ya komme mali bota la yele kime la likolo. Nazo yebisa la mama Magui na Belgique ko père d'espoir te. Yesu azala biso longo. Papa Roger to lembate to luka Yesu na profondeur akome mabiso ne kimela likolo. Tango tozo pousse avec le Seigneur to lembate. Kota la réalité zo apparaître sombre te. Bana le Roger to fanda kimia te. Toza la motivé pour cette activité Yesu azala biso bolamu. Nazon di melabi la ka ya Nzambe likola ba vi na biso. Basali ya Nzambe to pusana. Mama Patricia na Brazzaville ya ka to celebrer Yesu ensemble. To yebisa Yesu nanyo azapo na biso. Nanyo azoka na kosala na biso lobi. Na yebisa ka libota Nzambe to zaba tu minene. Yesu akome mabiso likolo. Mama Anne ya kato pousana na Nzambe, Madame Umba. Ya kato celebre Nzambe, wa changa ka identité ya ba vie ya bato. Ya kato sambe la Nzambe, Yesu aza la capacité ya kobongo la identité ya ba vie na biso. To ebisa ka Yesu maloba. To ebisa Yesu san yo to zapamba. To ebisa Yesu soki yo kitite. Espoir esili. L'autre fois, na mokolo moko na zola nda télé. Na moni le pasteur Moïse Mbia Zotea. Azolo belo komoko, alobi Nzambe za la capacité ya ko changer histoire ya vie ya moto. Pe a komi source ya bato belé ko talela ye. Ce que na kati na yo ezala biloko Nzambe cha kati na yo ko se négliger te j'aime ça. Papa François, to se négliger te to sa ya Nzambe. Tous ces négligés, Yesu amemabiso ne kimela likolo.
to pousala to luka nzambe fami maya sito telema to luka nzambe la ba dimension e kimela likolo libota les rochers oyebi na ba moment oyo tozo passer la présence à nzambe na kati activité tozo kota tozo la posa soutia ba sale à nzambe tozo la posa bilombe ya évangéliste e ipa ba soutenir biso tozo la posa yesu asala biso bolam. Tout cela pour sa nzamba koti sa délivrance même dans la famille Kambu. Libota bakamba la pour sa bakuta la nzambe, nzamba changer ba identité na bango. Tout cela pour sa Yesu aleka, atika bilembo. Ba yeba kibiso ba ndumba minene ya lobby, Yesu abongo la identité, afandisi biso na kata stabilité la mabala. Ba yeba kibiso ba stérile ya lobby, Yesu pale ki na nzela na biso, akomisi biso bisika tozo luka kokoma. Nzamba mema yo ne kimela likolo robo saka Yesu a changé ka ba identité ba vie ya bato moto mosua ye bisa nzambe na lembi papa Pierre ibamboka moto mosuta ngazo pousana la présence ya nzamba ye bisi nzambe makase sili continue à espérer avec le saint esprit c'est possible que l'éternel puisse changer l'identité ya peuple na ye. Yesu telema, sala liboto ngolu. Nalingi moto moko atombola loboko na ye. Azobeta gazo esika azali. Alobi lobi na kozala itili na société. Aloba lobi na kozala moto monene na mboko yo. Mboka langa RDC kobonga. Mboka langa RDC ba donné ko changer. Na kata pays na nga zamba ko sala nga ngolu na kozala renommé. Na mboka langa esika la se retrouver. En Europe, en Asie, en Afrique. Que c'est possible dans le parcours avec le Seigneur. Yesu a changé ma identité na biso poto vivre kembo na ye. Na lingi molimo mosan toi mema yo na di maso azo linga mema yo. Na lingi molimo mosan toi pousa na la biso na ba di maso azo luka pousa na la biso. Na lingi molimo mosan toi a lokalize yo asimba motema la yo. Asala yo rappel. A beta ngonga la motema la yo pour cette activité de le 31 mars. Yesu a motivé ba jeune. Yesu a motivé génération enflammée. Baloba que c'est possible. Yesu le kalanzela na biso poto tombo ma lobby. Zambe ya surnaturel akota la banzela na biso pasa la biso ngolo. Na lingi zambo abeta caché la vie na yo. Kota la destinée prophétique ya vie na yo même na domaine à mariage. Na domaine à libala, na domaine à kobota. Le domaine à finance, ma boko ezala ya kotoboka. Yesu asala kabatongolu, affecté vinayo. Finance ezala partage. Stabilité ezala partage. Nzamba stabiliser même ton lit conjugal. Nzamba stabiliser même ton mariage. Oh, ebande kote pa te pa. Ezoninga na nakata bambonge kola randango stable au nom de Jésus Christ. Yesu asala kabato bolamu ale kalanzela na yo po fongo la yo lola bilembo nzambe talisama au nom de Jésus na tatoli victoire ya nzambe za la partage pe Yesu asala kabato bolamu a affecté vie na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth né la sambe liboye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Victoire Seigneur Jésus-Christ. Trois fois tolobi amen amen amen. Obeteli Yesu Kristo maboko esika ezwa miyo Nzambe Alliance apambola biso okozwa ba annonce par rapport ya activité ya le 31 oyo ekobanda na 15h Yesu ya lola kozala au rendez-vous pe bolamu ya Nzambe mbinza brikine ozone ngalie mamobimba tozala TV pona activité oyo pe Yesu ya lola akosala biso bolamu que le Dieu de la Bible vous bénisse. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.